Bandeko nanga mbote na bino nazane sengo munene ya koyoka ke Bostra asali prison te. Vraiment nazane sengo ya munene. Ampleur oyo likambo oyo ezalaki na yango ba sorcier, ba sataniste, ba sali ba émission. Et comment que oya boye Bostra, oya boye Bostra muyibi, oya boye Bostra. Bandeko nasalaki bino nasalaka émission moko bonabi ayibi na yete. Ayibi na yete bakotika ye. Bandeko nanga bato ba bundisaka biso basali na Nzambe. Nalobi biso basali na Nzambe. Yebaka yango okotika la ko gagner te. Donc ndengo perdre ka souffle na yo wana ou bien ko perdre salive na yo au lieu embrasser femme na yo ou bien au lieu embrasser mobile na yo ozo lexano l'air ya pamba ozo mona na zoba. Mena ebisio ampleur oyo likambo ezwaki ameno ebangisi batu. Na ba montant fabriqué ba 2 millions, ba 4 millions, ba montant marque na marque. Oyo, biso ba musuna to simba yango te. Oyo ba musu pete otira simba yango te. Ndeko nanga, soki yo zamuta pasi, muninga soko azui, tika. Bible lobi na biso, balobaka ba pasteur bakosa kabino. Mais biso te yakabino liloba. Bible lobi na biso, ne te réjouis pas de la chute de ton ami, de ton ennemi. Ne te réjouis pas quand ton ennemi tombe. Ne danse pas de joie quand il perd l'équilibre. Proverbe 24, 17. Donc, ça touche ma verset. Bango tango bayaka, ba pesa mno ba verset te. Parce que ba yibe le côté, ba sa ba monde de ténèbres. Ba luka ba verset moko mal interprété. Ngai nazamu tabro ya Bostra te na yibi to komone bien te. Nazamu tuna yete. Na lingina ko répondre na no ndeko moko atuna ngai na yebisa ye soki vraiment Bostra aza vraiment sali la Nzambe. Ndeko moment mal choisi pour na répondre yango. Moment oyo nazo sepela pona akoti prison te. Hein? Pona akoti prison te. Eza déjà victoire monene. Parce que basala ke publicité na bandenge ekoki. Bandeko. Bible zo banabiso. Tous en amour du prochain. Qui est ton prochain? Tout individu est ton prochain. Nalobi na bino teke tozali lingomba moko kote makama Nzambe. Mais epesa inga pasi. Ya komona batu bazanga amour. Bazako souhaiter mutu akende prison to akufa. Pande kuna ngai. Likambo o eza ya yote. Moninga zui problème soutenir ye. Bonde la pona ye. Offrande ezalaka kimoyibi te. Offrande eza biblique. Koseme eza biblique. Kopesa badon eza biblique. Bino bandimi. Bo continuer ko pambula Nzambe. Eza na kati ya Bible. Bo continuer ko semer. Bo continuer ko pesa ba don. Bo continuer ko pesa biso mbongo ko soma be sans pona okende makama Nzambe. Bo somba obolingi pona basali na Nzambe, ba sapatu, ba chemise, ba nani. Nga etondi kuna na chambre. Etondi kuna na chambre. Ba yoka akozala musala pasteur ba yoka ngona sango. Le royaume de l'ennemi est fondé sur le principe de la compétition. Tango za mwana Nzambe, yeba ke royaume oya bango eza na compétition contre biso.
Il faut que yeba ke nyonso ba yebsaka bino. Souci na bango ezalaka nini? Botika, bokima ba église. Comme ça, tant ba kolinga ba boma bino avec facilité. Parce que ba yebi ke soki yo ke de église. Po yendo kia kolia yo, eza combat. Aya kolio boité. Alors système nini sata tinda bango siko na ba réseaux sociaux, ba mibali na basi. Koya ko bebisa bino ba moral, koya ko yebisa bino ke ndeko nanga. Comment voulez-vous yo ko landa mutu moko oyo azwa ko tonga mutu? Nani mutu azo péché? Ozo landa mutu oyo azwa ko ya ko tonga mutu. Donc yo péché, yazo péché, yo pe akoti na kati ya péché. Péché de participation. Au côté na kati ya péché de participation kaka boye. Ndeko nanga. Après, on a ça sur deux vidéos. Ils ont mawa. Amour de Dieu et l'amour du prochain. Ces deux commandements vont obligatoirement de pair. Celui qui aime Dieu le manifeste en servant son prochain. Alors, qui est ton prochain? Tout être humain est ton prochain. Tout être humain. Mutu nyonso nzamba sala. Ye wana babengi ton prochain. Et Bible le mina yo. Soki yo linga nzambe, il faut linga prochain. Alors mutu oyo azwa ko critiquer prochain. Yo zo landa ye, na yo na ye zo banani. Yebisanga na yo na ye zo banani. Bible zo tinda bino na ba epa ya ba pasteur. Mais yo siko yo ozo landa nani? Yo ozo landa nani? Ye azola kisa éducation ninge zali. Ye azola kisa pa ya wuta. Ye azola kisa ninga zana sorcellerie. Yo vandi inerita olandaka ye. Donc na yo na ye bino mbali bozana kata sorcellerie. Donc mona ki ba sataniste ba sorcier ninga ba telemaka pona tata oyo. Aza moyibi. Asali boye. Bango tout ba telemi pona ko décourager bino. Toko kota na makomi. Na okene musika te mitokota na makomi. Ba mame bele bayaka. Ba pape bele. Ah papa ngana opesa dim na nga na yebi esalaka nini na esalaka nini na vina nga. Nga bito opesa dim te abi ngai na opesa dim. Yo kangenzela. Tango apesi dim yo péché, ya péché. Ayebi bo frande ba dim ko seme esala nini na vina ye. Parce que ça na kati ya Bible. Yo lingi ko apprendre ye ke o eza na Bible eza ya lukuta pona yo ndoki olingi ko apprendre batu makamu oyo yo eza na tina te. Ndeko nanga yo wanga soki omoni mutu akombataka ba pasteur alobela mabeka ka ba pasteur neti ba lima na ba mususu wana yeba ke mutu wana za kati ya sorcellerie. Alors soki yo landa ye yeba ke yo poza na kati ya sorcellerie. Ndeko nanga pourquoi olingi komona pasi ya mutu? Pourquoi olingi kaka mutu amona pasi? Parce que na monde na bino bandoki babenga kango mokonzi na bino abenga yango monde anko. Mais c'est normal. Na monde oya biso, royaume oya biso, eza royaume ya amour. Et royaume ya amour, soko mutu azui pasi, to sekaka ete, to bonde la kapona ye. Royaume ya bino bandoki, ezanga amour, ezanga molimo santo, ezanga joie. Il n'y a rien là-bas. Ndeko nangai, poye bandoki, ezate ke musala nzambe mutako yebisa yo. Tala tango zo fongola monoko na ye. Ozo yeba deja nzoka oyo kana sorcellerie. Kaka tango zo fongola monoko ko, ozo yeba deja ke oyo aza mutu a sorcellerie. Na monoko na ye venin ya nyoka. Makabuka ya mabe mutezo bimawana. Makabuka ya mabe mutezo bimawana. Awa pa na biso na recommandé bino na Proverbe 24:17. Balobi nini? Ne te réjouis pas de la chute de ton ennemi. Ko sepela te soki ennemi na yo akwei. Bande ko ngai, soki ennemi na yo akufi, tu gagnes quoi? Soki ennemi na yo akufi, oko gagner nini? Ndeko. Ennemi na yo ko akufi, yo gagner ni.
Bostra à quelle prison? Yebsanga yo gagné ni. Alors, tala zo bandinga la kande kodanga. Bible me abiso, fait tout pour la gloire de Dieu. Tangu nazala mawaya muninga, nazo la gloire nzambe. Et tangu yozo ya pona critique. Ozo landele makabe bele asara ki boye, mwasi na ye boye, kingandi boye, ya yo wapi, problème na yo za wapi payi. Soki mwasi na kufaki, yo gagné ni. Nakindoki na yo, soki mwasi na kufaki, yo gagné nini. C'est une victoire monene, tangu azali condamné na sursis. Sursis, azo sala boloko na kati ya prison te. Azo sa oni bandate. Ako longa pe na ndako na ye kotala ngai. Ako longa na ndako na ye ko aye kotala ngai. Na yoki kama ba commentaire ebele ya bandoki. Pona niko yina mutu boy. Boy ba ke soki ba kangi mosala nzambe pona ba ofranda kene prison te. Et puis mundele ayi pasteur azanani. Mundele so abine pasteur azo sérieux. Ayi bi dese ke bato ebele ba ninga ba pasteur te. Basale soki 5 ans d'état soki 10 ans d'état et ça ni. Et ça ni nini. Ndeko na ngai bosi ma Bible pa na pa boyali. Bosi ma Bible pa ibozali. Bon fongo la Bible na bino na Actes des Apôtres 28. Total la kuna. Actes des Apôtres 28 30 à 31 yokao. Paul demeura 2 ans entiers dans une maison qu'il avait louée. Il recevait tous ceux qui venaient le voir. Verset 31. Prêchant le royaume de Dieu et enseignant ce qui concerne le Seigneur Jésus-Christ en toute liberté et sans obstacle. Apôtre Paul na Rome azo loué ndaku pour na kusala nzambe. Asalaka te. Tokana asalaka te. Kolia na ye ezaki na maboko ya bana nzambe. Ba croyant. Kolia na ye bana nzambe. Kolata na ye bana nzambe. Kofuta ndaku na ba charge bana nzambe. Alors bino ngolo ba batoni isiko. Bino boni ko lakisa ba chrétien ba caractère ma be o ya bino bandoki. Pourquoi? Boni ko lakisa ba chrétien ba caractère ma be ya bino bandoki. Pourquoi? Paul ye yo 2 ans. Bandimi mto supporter ye. Bandimi mto bazo supporter ye. Kindoki na yo. Okomona ba yosuki la yo. Yo na zolo bana yo kindoki na yo ko okomona ba yosuki la yo. Bino bandimi. Bon continuer ko pesa bo offrande. Il faut qu'on continue qu'on s'aimer. Il faut qu'on pesa ba don. Nzambe atela ka motema. Po o s'aimer, il faut zana motema ya malamu. Ndoki alingi yo zwa motema o ya ye o se makate. O pesa bo offrande te. O ba pesa ba di ba o pesa na bino. C'est biblique. Boye bisanga apôtre Paul bana liandeni. Bango bandoki basemaka milimo ya batu, makila ya batu, babomaka batu, kopesa batu ba fibrone, batu babala te, biloko ndenge na ndenge. Dans le monde spirituel, il y a le royaume de Dieu et le royaume de l'ennemi. Bango bazana royaume ya ennemi. Ndeko nangai, il faut talaka nani yo landaka. Oyo yo landaka na munoko na ye. Nini ya bimaka? Il faut qu'on talaka. Okoya okotsa malédiction kata famille na yo parce que landaka mutu kwa kritika basal lanzambe. Yo tango okota kuna ozui malédiction yeza kana déjà ndoki. Ye malédiction na yeza li déjà ndoka zelaka so akufi mbala mona séjour de mort. Là où il y a des graissements de dents et des pleurs. Bible mtozolo ba yango ngaje. Mais c'est comment? Comment vous voyez na mutu boye, mutu ngo salimino loko mokote. Yoza, oza na 30 ans, 40 ans, 50 ans. O pesa na 5000. Est-ce que na kango na basinga? Mundele a raison na ndengwana. Abi mais non, yoza adulte. O pesa mbongo, akango na singate. Il n'a pas volé. Mais yo mutu mwendu ndoki, ozo monango ayibi.
Mondele mutamayele amoni ke ayibite. Parce que ça minerté aussi mbongo pesier. Mais nga combien de fois nga même na commissariat 2 fois. To comme dans le tribunal ba rejeter ngo. To comme dans le tribunal ba rejeter ngo. Ba moni mutu azamus mutu neza bienté. Nga na délivrer yo. Yo semé. Problème ça. Hôpital ofele za wapi. Hôpital ya ofele eza wapi. Musala nzambe pesi ngwana, musala pe naza kolela yangwana. Kende ufunda ngai. Kende ufunda ngai. Yo musala ko loka batu na butu batu walali yo zo loka bango. Ozo no fina bango, ozo nete ba bala, ozo nete ba bota. Bango baza ko seme na mbongo oyoyo ya mutoki. Yo zo ko seme ko lia batu. Me bande kunanga. Amoko za mayele te. Soko omondi mutazo critiquer musala la nzambe. Yeba yango déjà que c'est clair. Ngati mutoro lobana yo. So omondi muta critiquer musala la nzambe, ngati mutoro lobana yo. Bato biso zo bikisa, balo bango te pourquoi? Tozo bikisa bato bele. To mona mama moko awa, pasteur alobi na ye akeba azomona liwa akota confession de péché na ba jeune aboyaka akufaka. Est-ce que bomona ba sataniste balobela yango? Ngana chaka yango. Bomona ba sataniste balobela yango, bayoka soni. Bayoka soni parce que pas dans le monde entier. Alors bandeko toke musikate. Bozo so Bible na bino pa bozali. Donc musikate. Botala na Actes des Apôtres chapitre 5 verset 1 à 11. Anania na Safira bakufa pona ni. Na zuli bino kaka 3 versets ya pona ke musikate. Anania na Safira bakufa pourquoi? Qu'est-ce qu'on a offrande te? Pona makambu yo offrande. Bachaki mutu makasi pona kopesa offrande. Babuki lo kuta. Po balinye kopesa offrande te bakufa. Alors ye azoma mine na kufa. Bandoki oyo batelemi na basali na nzambe. Bostra aza musala nzambe lukuta. Aza la ya solo. Mais lukuta telemaka azolo bana batu. Batu musu pe baza ko changer. Batu musu pe baza ko bika. Nzambe muta ko juger. Nzambe muta ko juger sa yote. Yo sa musala nini? Yo ko critiquer batu, ko kibisa batu église. Ba pasteur bako sakabino, ba pasteur ba boye, ba pasteur ba sala boye, musala na yo vene ya mabe, mais ozo changer nan. Batu oyo zo pekse église, ba za ba mineur. Batu oyo zo pekse ba église, ba za ba mineur. Bible le Bible na hébreu. Botika banzonzambi na bino te. Ba église na bino botika yango te. Foko kendeke. Nzambe acha supérieur na kati ya église supérieur ona babenga kaye pasteur mokonzi ya église kolo ya ba pate ya Jésus Christ. O Jésus Christ alobaki na Jean 21 15 à 17 pe me brebis. Jésus Christ alobi na biso to batela ba meme wana. Boyondo kisikoyo yo lingo ya koloba nini? Yondoki o musana obunsa basali na nzambe. Oko kufa munoko polele. Juro oke n'hôpital omuna oyela yo. Soki musana yo ko kritika basala nzambe. Juro oke n'hôpital omuna oyeko yela yo. Sakanaka oko mona oyeko yela yo. Un jour otika. Soki yo bonsa basala nzambe, un jour est-ce que tant on a la conscience na tranquille. Parce que vous n'avez rien. Mouton ko bana ko bundela bino nyonso pour ça qui si ba ko passer 15 ans. Ye wana be libéré. Hein? Si c'est quoi? Si c'est quoi? Le corps va libérer déjà. N'a fait des qui grave. Mais si c'est quoi le canard monte? 3-0 l'essentiel. Mbongo tout va repasser ça y est. Et les canards compte. Wana. Asimba mona na maboko te. Même que tu sois simi na maboko. Moutou a repasser ça minerte. Et ça il le monte. Ah, bah tu m'étais ma bébali, hein? Bah tu m'étais ma bébali, hein? Amour du prochain. Ezade. So moni mutana amour du prochain te. Musa nega okritika batu. Kokota makaba batu. Oyo etali yote. Bible lui a fait tout pour la gloire de Dieu. Tout na yesikoyo. Et ça na 1 Corinthiens. Je crois 10-31. Tout na yesikoyo. Ye azo nini.
1 Corinthiens natala soki verset yango eza yango po telema naza ba verset ebele awa Oui, c'est ça. Soit donc que vous mangiez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Dieu. Oyo yo sala wana, omuntu yakobi obimino ndoki. Parce que makamu yeso no bazo sala gloire ya Nzambe te. O koki pe ko sala yango te. Ezali ya limia. Suka bimi contre ka ba pasteur. Contre bato qui na église à bâtiment. Contre wana ngai mtu royi bisa oke azam ta misala to azam ta misala te. Ese ngam to royi bisa oke azam ta misala to azam ta misala te. Ndeko na ngai yebaka nani yo ozolanda. Okuya kolanda mutu moko aza ya ndoki okotisi malédiction na famille na yo oya okotisa malédiction ya mabe na kati ya bana yo. Pona nini ozolanda di na bia yo moyo ka soni te. So ozolanda mutu moko makambo ya lobaka ezanga tatina makambo banda kwa bato makambo kotonga bato yo ozo kolanda ye est-ce que yo moko mona ngati ko za normal te hein soko bala mobali na yo azo tika yo olanda mutu moko boye tous les temps soko bimi kama kaba bato ngai so na bimi makambo Nzambe nazo changer bato ebele na monde atier et voilà nous avons changé bato ebele na monde entier. C'est clair. Mais yo changé nani. Kaka ba problème. Alors bandeko merci beaucoup Nzambe pambola bino. Naza suna vidéo musu ya kosala. Merci.